Comme dans la jungle. Donc, Moutaza censé y a ouvrir il y a olobela Moutoumabé et il y a certains qui papa dit ben après beaucoup applaudissent. Voilà. Alors bien, Afingi. Nani walanda yo abunga nzela azalite yango ngai nalobi nakolanda nzela mosusu te nakolanda kaka nzela na yo Yesu nzela oyo ekosaka te. Alleluya. nzela mosusu te kolanda bobelisi nzela na yo nani alakisanga nzela ya solo bobele yo la vie la vérité le chemin mosusu te se yo Yesu nzela oyo ekosaka te se nzela na yo bayebatalelaka yo bayokisa masoni te papa ya bafola bana bitike mosungi ya baveuve mobikisi oyo asekolanga liboso ya banguna nanga alongolanga na maboko ya baini banga. Vous savez, nous dans ma famille différente. Vous dans ma famille différente. Nous avons éducation de mon côté. Nous avons maillot de mon côté. Nous avons sagesse de mon côté. Alors, à chacun sa famille, à chacun son éducation. Ouais, bonjour, Max. Nzela na yo eza nzela oyo ezopesa nzela na yo eza nzela oyo toza na assurance ya avenir na biso. Oh Jésus. Ah, nzela mosusu eza te. Liwaya héritier doit interpeller beaucoup de personnes. Neti babiso oyo tozala vraiment interpellé parce que toza 10h25. 11h25 Isaiah Nzam, 12h25 Isaiah Mbadi, 13h25 Isaiah Mbadi, 10h25 Isaiah Mba, parce que dans ce monde on a mais 10h26, 27 Isaiah Mbadi, ça doit nous interpeller. Héritier, avant 14h, à ce moment-là qui n'a pas dit. Azana bata sola kina bango na téléphone, azana bata sola kina bango sur WhatsApp, azana bata sola kina bango face à face couillé. Mais pour banda wana ti héritier akufaki batusa ba pouvoir donc on non de sola nesikoyo. On non de sola il y a 2 heures. On non de sola il y a 3 heures. On a sola kina na butu lobi. On a sola kina na tongo. Ça doit nous interpeller. Ça doit nous interpeller. Et on doit craindre Dieu. Tobanga oyo bomaka nzoto te. Tobanga oyo bomaka na molimo. Oyo bomaka na molimo na nzoto. Yende. Asa na lola il faut tobanga. Totambola bien. Afin que nzamba lola mona biso. C'est un peu ça. David alobi, l'éternel est mon berger. Amemaka ngai esika matiti ya mopesu. Oza nzambe est-ce que là il faut aller demander na Batouana oyo bamonaka makambo bongo ndenge balobaka yango biso neti nga personnellement naloba mpo na nga nayebi ke liwa moto ayebi sekra liwa ezaka nzambe aloba yango mbala mingi na bémission sekele ya liwa moto ayebi yango ya liboso eza nzambe moto ya mibale ayebi sekele ya liwa eza
mutu oyo acheli muninga poison, mutu oyo abwakeli muninga malade, mutu oyo abomi muninga na kindoki nde yayebi ke ndeko ndenge alali boye nga mutu nalei nga mutu nacheli ye poison nga mutu nasali boye ye ayebi mpe mutu amisatu oyo ayebi sekele ya liwa eza mowei. Nzambe totunake bakestion te po toyeba mutu oyo akufi ndenge nini. De deux, bato oyo batielaka baninga bapoison baliaka baninga na kindoki babokelaka baninga malade tomonaka bango te soki Nzambe arevele biso te. Moyen topose ye question bomi ndeko oyo ole na kindoki to maladi ndenge nini eza te. Mutu amisatu mowei alobaka te ayokaka te eloko te. Bible elobi soki mutu akufi sa mémoire est perdue. Donc moyen ayebisa bino nakufi mpona boye eza te. Sikoyo yo oyo ozolobaka akendaki kosympathise akendaki kosala boye azwaki mwasi ya bato asalaki boye oyokeli yango wapi? Otuni Nzambe question to omonaki mutu wana esika akendaki kosympathise ayebi so ayaki epa na ngai yango na kotie to otunaki mowei question. On doit être intelligent. On doit être intelligent et très sage. Vous savez, la toile, la télévision et surtout l'internet nous a permis de faire du n'importe quoi, de dire n'importe quoi. Yarosala oyo nyoso yo liki parce que yebi mutakolanda yo mutakomenase yo mutakosala soki nini. C'est un peu ça. Que l'Éternel console le cœur, parce que atatoleli atatosali nyonso utakonsolaka motema ezaka Nzambe. Donc Nzambe akonsole mitema na bango. Omona mpe na mutamuzeli papa aleli makasi mpe nsima lobi tolobi wana kuna abandi koseka mpona nini? Nzambe akonsole motema na ye, Nzambe akonsole motema na mwana oyo mowei atiki na osenga na famille bakokola ye bien, parce que tolobaka kaka tolobaki na kopakola mwana eza mpasi te. Utakobima lobi nga nazwi mwana wa charge na kobanda kobokola ye, mais koassume relève ya kobokola mwana wana, c'est là où il y a beaucoup de problèmes, c'est là où le bas blesse. C'est un peu ça. Ma question est celle-ci, je ne sais pas la famille, la matanga ya bakomesien ezalaka tino bakomesien boyaka bayaka mpona kosala matala na bayaka donc bakute libanda bakomi koloba foni ye matanga ya bamusicien ke ya bakomesien ntango kilo moko komonaka bongo esala tote. Vous savez, tokotami na famille différente. Tokotami na bafamille différente. Tozwi mpe éducation moko te, toza mpe mayele moko te, toza mpe sagesse moko te. Alors à chacun sa famille, à chacun son éducation, à chacun son intelligence, à chacun sa sagesse. C'est un peu ça. L'internet nous a permis, les réseaux sociaux nous a permis de faire du n'importe quoi, de dire du n'importe quoi. Parce que nous vivons actuellement comme dans la jungle. Donc, mutaza censé ya utinga ya olobela mabe. Et il y a certains oui, bavandi mpe na point moko applaudisse alobi bien afingi ye bien asali ye bien ye alakisaka nini. Oh, ça fait parfois mal au cœur. Biso kala ntango tokola
Alléluia. Soki moninga moko afingi yo tufi na yo. Omona okimi mbangwe papa. Yesu azali lisungi na Jipe Kolo afinginga tufi na nga. Mama kubeta Jipe Kolo ataza mwana ya Mama kubeta Jipe Kolo abeti ye pataki balelo metama yo. Finga lisusu te okola na éducation wana. Mais lelo cette éducation eza bafouée. Toniati yango na makolo totamboli likolo na ngo toyebi te tozokende wapi tozongaka na bibili ya bibili elobi na ntango ya suka bana bakozanga respect na baboti. Nous croyons avoir être près du temps de la fin. C'est ça tokongola mitema tondima Nkolo Yesu Masiya mpe tobanga Nzambe sambe sambe. Merci beaucoup, merci beaucoup papa. Ma Bible dit, tu es le chemin, tu es la vie, tu es la vérité. Nanyo alanda yo abunga nzela azali te. Yango ngai nalobi nakolanda nzela mosusu te. Nakolanda kaka nzela na yo Yesu. Nzela oyo ekosaka te. Alléluia. Nzela mosusu te nakolanda. Bobelisi nzela na yo nani alakisanga nzela ya solo bobele yo. La vie, la vérité, le chemin mosusu te se yo Yesu. Nzela oyo ekosaka te se nzela na yo. Bayebatalelaka yo bayokisa masoni te. Papa ya borphelin bana bitike mosungi ya baveuve. Mobikisi oyo asikola ngai liboso ya banguna nanga alongolanga na maboko ya baini banga. C'est avec assurance nakoyemba Yesu azali lisungi na ngai, lisungi oyo ezangaka te na ntango ya pasi. Olobi na ngai natie liboso na yo banzela mibale kufa mpe bomoi. Kasi olobi na ngai mpona bomoi naye kososola ete yo nde ozali bomoi. Nzela na yo eza nzela oyo ezopesa vie. Nzela na yo eza nzela oyo toza na assurance ya avenir na biso. Oh Jésus, nzela mosusu eza te bobeli nzela na yo. Alléluia. Nzela mosusu te nakolanda. Bobelisi nzela na yo nani alakisanga nzela ya solo bobele yo. La vie, la vérité, le chemin mosusu te se yo Yesu. Nzela oyo ekosaka te se nzela na yo. Bayebatalelaka yo bayokisa masoni te. Papa ya borphelin bana bitike mosungi ya baveuve. Mobikisi oyo asikola ngai liboso ya banguna nanga alongolanga na maboko ya baini nanga. C'est avec assurance nakoyemba Yesu azali lisungi na ngai, lisungi oyo ezangaka te na ntango ya pasi. Nazalaki mpate oyo abungaki nzela, kasi otikaki lola oye okiti okufi kaka mpona kolakisa ngai nzela.
c'est toi le bon berger. David a lobi, l'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Oza mobateli pate oyo amemaka ngai esika matiti ya mobeso ezali po ete nalia natondisa manese. Oza nzambe na ngai, oh Jésus. Alléluia. C'est avec conviction nakoyemba Yesu azali lisungi nanga, lisungi oyo ezangaka te na tango ya pasi. Nakabela yoki bolenge na ngai ya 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 nakabela yoki bolenge na ngai sala na ngai nyonso olingi kasi na suka nayebi te naza molongi. Alléluia. Nzela na yo edesevaka te. Ma Bible dit, tu es le chemin, tu es la vie, tu es la vérité. Nani alanda yo abonga nzela azali te. Yango ngai nalobi nakolanda nzela mosusu te, nakolanda kaka nzela na yo Yesu, nzela oyo ekosaka te. Alléluia. nzela mosusu te nakolanda, bobelisi nzela na yo. Nani alakisanga nzela ya solo, bobele yo. La vie, la vérité, le chemin mosusu te se yo Yesu. Nzela oyo ekosaka te se nzela na yo. Bayebatalelaka yo, bayokisa masoni te. Papa ya borphelin bana bitike, mosungi ya baveuve. Mobikisi oyo asikola ngai liboso ya banguna nanga, alongolanga na maboko ya baini banga. C'est avec assurance nakoyemba Yesu azali lisungi na ngai, lisungi oyo ezangaka te na tango ya pasi. Olobi na ngai natie liboso na yo banzela mibale, kufa mpe bomoi. Kasi olobi na ngai mpona bomoi naye kososola ete yo nde ozali bomoi. Nzela na yo eza nzela oyo ezopesa vie, nzela na yo eza nzela oyo toza na assurance ya avenir na biso. Oh Jésus, nzela mosusu eza te bobeli nzela. Alléluia. Nzela mosusu te nakolanda, obelisi nzela na yo. Nani alakisanga nzela ya solo, obele yo. La vie, la vérité, le chemin mosusu te se yo Yesu. Nzela oyo ekosaka te se nzela na yo. Bayebatalelaka yo, bayokisa masoni te. Papa ya borphelin bana bitike, mosungi ya baveuve. Mobikisi oyo asikola ngai liboso ya banguna nanga, alongolanga na maboko ya baini nanga. C'est
C'est avec assurance nakoyemba Yesu azali lisungi na ngai, lisungi oyo ezangaka te na tango ya pasi. Nazalaki mpate oyo abungaki nzela, kasi otikaki lola oye okiti okufi kaka mpona kolakisa ngai nzela. Tais-toi le mon berger. David alobi, l'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Oza mobateli pate oyo amemaka ngai esika matiti ya mobeso ezali oyo ete nalia natondisa manesa. Oza nzambe na ngai, oh Jésus. Alléluia. C'est avec conviction nakoyemba Yesu azali lisungi na ngai, lisungi oyo ezangaka te na tango ya pasi. Nakabela yoki bolenge na ngai, nakabela yoki bolenge na ngai, sala na ngai nyonso olingi, kasi na suka nayebi te naza molongi. Alleluya. Nzela na yo edesebaka te. Ma Bible dit, tu es le chemin, tu es la vie, tu es la vérité. Nanyo alanda yo abunga nzela azali te. Yango ngai nalobi nakolanda nzela mosusu te, nakolanda kaka nzela na yo Yesu, nzela oyo ekosaka te. Alleluya. nzela mosusu te nakolanda, bobelisi nzela na yo, nani alakisanga nzela ya solo, bobele yo. La vie, la vérité, le chemin, mosusu te se yo Yesu, nzela oyo ekosaka te, se nzela na yo. Bayebatalelaka yo, bayokisa masoni te, papa ya borphelin bana bitike, mosungi ya baveuve, mobikisi oyo asikola ngai liboso ya banguna nanga, alongolanga na maboko ya baini banga. C'est avec assurance nakoyemba Yesu azali lisungi na ngai, lisungi oyo ezangaka te na tango ya pasi.